Te jiba sila jiba koma sapeur ti. Obi nini? Jiba koma mutu ba yoji. So jibo elema ba sapeur abezo ba yoji. Jiba sila. Jiba sila za te. Ba de match ya te na terrain. Bino bomona ti boleka partout na ba na ba TikTok, ba na TikTok. Félicitations pena d'abord ba na TikTok nde bo poster vie na bino. Surtout bibi wana nzembo wana bibi wana. Te te légende ezobeta te parce que azwi temps osala yango promotion te. Akoti na ba distraction, akoti na ba distraction. Mopao légende esima te parce que aza na ranki na mwasi na ye na bana na ye Didi Stone. Waza Didi Stone aza mwana oyo Koffi alingaki makasi. Mais ntango da poste elongi ya JB na niveau euh, nini ozomona ke eloko moko ekweisaki moral ya ville. Totya vie na ba prière ekosimba mama Lia akozonga. Koffi na ba prière. Po tosala sikoyo boni. Aye na esali oto pasteur de Iles. Po ngai na na mutu ya pasteur de Iles. Eh, donc alobaki botia Koffi na ba prière. Ah, totyaka na prière, toza congolais te. Cindy ayaki atake atake femme mariée te, ayaki comme si aluka mosala na ye. Aye nde kotriche na kati ya ndako ya mopao. Atriche nde kotriche. Ah, triche kotriche. Moto toyebi na famille. Mama Lia. Ouais, Cindy nga nayebi na ngai te kaka mwasi akufi. En fait, moyibi alingaka te bayiba ye. Cindy ya moyibi. Ayibi mama Lia. Te mama Nike a dévoilé secret. Akolinga te, il faut réagir toujours. Moto aza extra mama ndako. Omoni? Soki tomoni kaloba mopao alobi ke te ake na limete ake kobala Cindy officiellement. Nde tout le monde ako respecter. Mais quand est-ce qu'abali officiellement te moyibi? Bino na bino ya miyibi. Sikoyo. Hein? Voilà donc. Ouais. Moyibi alingaka te bayiba ye. Bayiba ye. Donc nde Manike a dévoilaki secret na ye. Bamfumu lengilengi betu tuyangaleli keri ka kukomini bisele mbawu batugeni mfumu inu keri kushe ah, papa uki salisa bana bayalwamu mudilakena ambo youtube metro makengo television na swisse ozorudi ukwankunga mimboti ima théâtre mwana mamboti landa youtube television. Salon Flori. Mama moi mwene mama mwene kuna yuyuvuna Roger mwana ayaya mama bala kimakanda boyigoyela ungeri kimakanda boyigoyela ya fils lengi lengi ah ferose ayagine ferose ferose makangwe ferose makangwe ah metro makengwe Shadombala. Ah. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Metro Makengo Tapir TV, la télé des réalités. C'est moi, votre humble serviteur Giro, autrement dit JPM de la presse congolaise. Voilà, nous sommes dans notre émission La Découverte. La découverte, nous toutes sortes d'artistes, comédiens, musiciens, bah, pasteurs, bah, porte-parole, bah, musiciens, bah, ndenge na ndenge. Voilà, lelo nga soki na leki boyebi ke makambo ya ezalaka ba news eza ebele, tokopanza kaka ndenge tolobaka, topanzaka nteke. Voilà, na ah, petit Boketshu, boyokayoka na ba petit héritier, ba petit nani, ba petit Fally, mais petit Boketshu moko azalaka mpe na mboka oyo bokodécouvrir na kati ya émission la découverte, parce que awa nde makambo, awa nde mambo mabe ezalaka. Boyebi ke so naleki mambo mabe ezalaka. Merci à l'icône les Baoba, papa Metro Makengo, Simon Kabaka, ainsi que sa femme maman Christelle Mbuma Makengo depuis Suisse na Zurich. Merci aussi à Nes Makiadi Diatabo, papa na Jonathan. Merci à Mbuta Roger Mwana Mavala. Merci à mon sponsor officiel Salon Floride depuis Suisse na Zurich. Merci à tout le monde, ba venanga partout. Boza na monde entier, bo continuer ko s'abonner na chaîne na biso Metro Makengo Tapir TV bozala décidé. Merci aussi à Julie Maza depuis Angola. Merci à Pierrette Moke, merci à ma famille, famille Mola Soko partout boza. Merci Montréal Héritier Jamba na sima caméra comme soko fongola na zo invité du jour na biso ezali petit petit Boketshu oyo bokozwa ye na kati émission sur la découverte a awa nde todécouvraka, bokodécouvrir ye ensemble na bino ndenge ezalaka. Merci à Montréal Héritier Jamba mwana moke na misapi ya soin. Voilà, toza na petit Boketshu, autrement dit molobeli ye afali Ipupa mpe alobelaka Fally Ipupa, mais ye baobenge petit Boketshu. Tokodécouvrir bokoyoka ye ndenge aloba pourquoi petit Boketshu ndenge ezalaka toujours. Voilà, petit Boketshu, bonjour. Oui, bonjour. Kimezali. Tokos, toujours aigle. To défendre la nation. Voilà. Voilà, bino mo découvrir bomoni boyoki déjà toujours aigle. Donc voilà, bato bazolanda partout dans le monde entier. Petit Boketshu, pourquoi Petit Boketshu? Yo bato ebele ba Boketshu awa azalaka mutu moko nde bato bayina ye, hein, bato bayina ye awa, mais yo ndenge nokozwa kaka Boketshu, Petit Boketshu, tozo comprendre ndenge na koexpliquer bafan, bato to bazolanda partout na monde entier, pourquoi bazobenga yo Petit Boketshu? Ah, en fait, kombo na ngai ezali Losele Boketshu Benjamin. Ndenge omoni wana, eza kombo na nga propre. Eza te ke na inventer kombo ya vie, non, kombo mpenza propre papa atya ngai na badocument na ngai nyonso, kombo ya Petit Boketshu ezali. Nde omoni nalobelaka su Fally Ipupa Aigle, natalaki na kombo nayoki kotya na bino, natyaka kombo Petit Boketshu mpo eza kombo na ngai. Ngai naza te lokola Boketshu wana poto oyo afingaka, azocritiquer bakonzi ya mboka, eza mpenza propre te. Ndenge naye kocorriger ye, Petit Boketshu ya Kinshasa, Petit Boketshu ya RDC oyo akangi Kin avec Fally Ipupa Aigle, toujours warrior, todéfendre toujours nation. Voilà. Merci beaucoup pour l'éclaircissement ya Petit Boketshu wana. Mais yo moko ndongo ozalaka, ndenge osantaka Petit Boketshu, babengaka yo Boketshu wana, oyo Boketshu ya yambo ave momve, les grands combattants depuis Belgique, topesi oyo bambote ebele place ozali kuna. Sikoyo ntango akoyoka boye Petit Boketshu moko aza na Kine, donc na ye omoi te kozala mwa likambo moko boye wana kocompliquer yo mpe te? Te, non, likambo eza te, parce que tosala parcours ndenge moko te. Biso todéfendre culture ya Congo ekeye liboso, mais ya osala culture ya Congo ekita, azofina culture ya Congo, toza ndenge moko te. Voilà, yango ya Petit Boketshu aye lelo mpona kolakisa bino ke Fally Ipupa azokende liboso na niveau Fally akomi. Il faut toféliciter biso nyonso, tongumbamela ye, akomi déjà roi, puisque bomonaki ndenge bacouronnaki ye déjà na province na bango déjà, ke akomi nkumu. Nde tomonaki bavi Papa Wemba, nde Fally mpe akomi. Voilà, merci pour l'éclaircissement. Tokota mambo Fally mbamo ndenge obandaki yango. Voilà, El Mara, Fally Ipupa, Aigle, donc bazolande partout dans le monde entier. Lelo Formule 7 eye, Fally abimisi Formule 7, tomoni bamakambo ebele ebimi, bato ebele baye na bacontexte na bango, bato mosusu baye bamonotonie eza na kati, bato ebele ebele balobi makambo ebele mpona sur album wana. En tant que warriors, en tant que molobeli ya Fally Ipupa, yo moko ozo koanalyser ndenge nini par rapport ya Formule nde eza na terrain? Tomoni mpe baalbum, baballe de match ezali, balégende ya Koffi Olomide ezali, babiloko ebimi bimi ebele. Mpona yo en tant que Petit Boketshu mélomane, analyse nini okosala par rapport ya likambo wana? Non, en fait, naye na kote omoni balobi monotonie. Fally abandi miziki lelo te quand même. Fally abandi na Quartier Latin, hein? Ayembi bagrand concert na monde. Est ce que lelo nde boloba monotonie? Omoi na Congo kozoboma Congo nde yango wana. Ntango moninga kosala parcours ya bien, il faut koféliciter, il faut pas kodécourager. Yango nde kozoboma biso mboka, yango wana. Mokonzi ya mboka tie gratuité enseignement, tala nde bakombataki yango. Tu vois, c'est-à-dire que Congo balingaka moto akokende liboso te, balingi to bozala kaka étouffe esika moko. Yango wana Petit Boketshu aye mpona koréveiller culture congolais, emata, emata na grâce ya Fally Ipupa. Monotonie eza te. Formule 7 ebeta kitoko, bino bomonaki na décembre te. Ji basila, ji bakoma sapeur ti. Obinini? Ji bakoma moto bayoji so ji boyelema basapeur abezo bayoji. Ji basila, ji basila aza te. Balle de match ya te na terrain, bino bomona ti boleka partout na baTikTok, bana TikTok, félicitation mpena d'abord bana TikTok nde boposte vie na bino, surtout bibi wana, nzembo wana, bibi wana te, bibi wana ozomona folandaka composition nzembo olandi, babeti histoire moko ya bibi ya mwasi moko boye olandi. Fally aza na mpona kopesa no banzembo ya kitoko. Soki botika nde koétouffer lupemba na ye, olozomona so Kongo nde yango wana. Bamopao daya bakoli, bavie basali trop. Mais tokota na likambo Mopao mpe, mais légende mpe ezobeta, légende ezobeta ti. Te, légende ezobeta te, parce que azwi temps osala yango promotion te, akoti na badistraction, akoti na badistraction. Yo ozoluka kaka ngai nabimisa baplan. Akoti na badistraction na ntango oyo atravaille, akoti na distraction. Distraction nde nini? Parce que toyebi awa, Cindy Leker akangisaki Manike, Manike abimi, balobi ndenge tozoyoka kaka o Aigle moto abimisi ye, bamisusu bazoloba bobuli yo ndela, bamisusu bazoloba ebele besiko. Mpo na yo en tant que warriors, Manike akotaki cachot, akotaki prison, donc bino ba warriors bolobaki akosala 48 heures, tomoni mpe 48 heures ekoki, esalami seke bino na Koffi, bino botia tembe na Koffi? Te, totya tembe na Mopao te. Olandi, Mopao aza père na biso, torespectake toujours. Yana biso tu Petit Bokito asalaka, respectaka toujours Mopao. Mopao légende esima te, parce que aza nano na ranki na mwasi na ye na bana na ye ya Didi Stone. Didi Stone aza mwana oyo Kofi alingaki makasi. Mais ntango da poste elongi ya JB na niveau nini, ozomona ke eloko moko ekwesaki moral ya vie. Ah, vie na bitumba. Oui, séparation na na lia so epesi susu kao kao. Ozomona, mais totya vie na baprière, ekosimba. Mama lia kozonga. Bo tosala soki obonda ayana esali pasteur Denis Lessie, mpo ngai namodima pasteur Denis Lessie. Totyaka na prière. Toza Congolais te. Soki Congolais moko azoki, eka biso tu tozoki. Babi honorable azali, honorable Cindy azali pa Kofi. Te, il faut todifférencier. Mama ali aboti bana te. Cindy ayaki atake femme mariée te, ayaki comme si aoluka mosala na ye, aye nde kotriche na kati ya ndako ya Mopao. Atriche nde kotriche. Atriche, kotriche. Moto toyebi na famille, mama Elia. Cindy, ngai nayebi na ngai te ekeka mwasi Kofi. Azosala video, asali video, Kofi aposta na page na ye officielle. Donc cela veut dire Kofi aza au courant na makambo wana. Et puis Kofi ayebi relation wana ndenge eza, yango wana andimaki yango jusqu'au koboya ke no Cindy boye boye ndeni. En fait, moyibi alingaka te bayiba ye. Cindy ya moyibi, ayibi mama Lia te. Mama Nike adévoile secret, akolinga te. Il faut réagir toujours. Conseil nga na kopesa Cindy ke aza na moyibi, baku nyonso ekoya, andima yango. Aza moyibi. Ayibaka nani? Ayibaka mama Lia ti. Aza moyibi, ayibaka mama Lia. Nde nde omoni mama Lia aza na poto ya libala. Mama Lia aza na baaffaires ebele, azogérer. Ozomona, ntongo ya vacance ayaka, bazalaka na vie. Verambo mpe akendaka France, bakutanaka eteke. Soki aza mosika, oyo mosika nde libala ekufa? Non. Verambo, conseil nga na kopesa Verambo, azala infidèle te. Landi Verambo, atala parcours basala mama Lia. Cindy aza moto akoleka. Akoleka ndeni? Parce que basusu toyokaka kini, paraîtrait que non, le grand Mopao asala ye, akangela lopango, abala ye, babilo mwa bongo. Sikoyo Cindy akoleka nde? Parce que lelo so tomoni Cindy, bato ebele, bamusiciens mosusu bazobima ebele. Soki akomeki na Cindy, Kofi fo abenga yo na telefone: "Komeka na Cindy te, osala boye Cindy te." Sikoyo sati ya kwa mpona wana ozomona teke eza kaka mwa bacomplication eza wana. Te, Mopao abomi Quartier Latin. Na ndeni abomi yango nde? Abomi Quartier Latin par rapport à nini? Ke Cindy aza musicien so mpe danseuse, so mpe musicien to mpe danseuse, ayembaka epa Kofi. Akoki kozala extra te. Moto aza extra, mama ndako. Omoni, soki tomoni ke aloba, Mopao alobi ke te, ake na Limete, ake kobala Cindy officiellement, nde tout le monde akorespecte. Mais quand est ce que abali officiellement te? Moyibi, bino na bino ya miyibi sikoyo. Voilà, donc moyibi alingaka te bayiba ye. Bayiba ye. Donc nde Maniki adévoilaki secret na ye. Soki ozali na tokema lembe, petit Boketshu, loba mamo eza très important. Likambo olobi etouche vraiment bato ebebi, bazolanda partout na monde entier. Likambo mpe ememi ngambo awa: est ce que c'est vrai, Cindy Le Cœur azalaka mwasi ya Fally Ipupa? Oyo esali Mopao pasi, baposte yango na page na ye, aposte Cindy aloba makambo wana. Ouais, en fait, nga petit Boketshu, eloko eloko naloba vérité. Obomba te. Abombaka te. Omoni, eloko oyo osali te, ata balobeli yo, ova no kimia po bikela nasalelanga yango te. Ti Cindy aréagir, ye moko ayebi, ye moko ayebi raison asala video, ye moko ayebi ke. C'est comme la niveau akangisa Manike, seke likambo oza na kati wana, main noire. Tala, musicien congolais moko te toyebi ye na Congo, olandi ke apesa yo chance boyema ne podium moko saki aleka. Tala kaka. Oza koconfirme ke non, Elmar afali Ipupa aleka nzela wana? Maza moto amai na makila. Ai, India, bana poto babi aza na mai na makila. Oyo eza koengage petit Boketshu ndenge azoloba. Merci à tout le monde, merci à l'icône, les baoba, mon papa, papa Metro Makengo, mon boss, papa Metro Makengo, Simon Kabaka, ainsi que sa femme ma Christelle Mboma Makengo depuis Suisse na Zurich kuna. Merci à Nes Makia, Didi Ataba, papa na Jonathan. Merci aussi à Blaise Ntsakala, babi bon séjour na na Kin, tozana ensemble, babi mambabe ezali. Merci à Pierrette Moke, merci à Gélie Maza depuis Angola, les chouchous, bambote be place ozali. Voilà, petit Boketshu, émission comme elengi, bato baza ebele bazolanda parce que émission eza posté pe na page. En tout cas, mambo ozoloba, oza koassurer mpe oza koassumer makambo ozoloba? Oh. Bon, nazokosa te. Omoni mpe ngai bakiselo moko. Omoni dossier Cindy bien, nakopesa conseil: kisi njora Manike, sere na ngai daa bokoli, faut ke retraite. Oui, Manike, kisi njora, boke retraite na mometali musique. Botika biso bajeune, toye bapetit Boketshu, tolobela musique, tosala baanalyse ya solo. Ozomona. Manike na Manike na Kisi Ndjora so telemi na bien bana poa mutu pe mutu wana il faut amona docteur Talaja po aza neurochirurgien traita mitu docteur Talaja na docteur Mbaya baki omona bango puisque omoni faut ozala na secret donc Manike alobelaki si ba voice soki mpenza Kisi Ndjora alingaka Manike anga abimisa yango ndenge esilaka entre nous yango Juda oyo totanga na Bible nde Kisi Ndjora. Donc Kisi Ndjora aza Juda epai ya Manike parce que Kisi Ndjora aza tata mwasi ya bana na ye, je pense. Aza très très. Soki tata mwasi pene solo ya makila anga boma semeki na ye. Anga ka bomba ye. Mais tia bimisa ye na poisson aza kinde koza nango te. Juda. Voilà. Olobi très kitoko, très bien. Siko par rapport to mekana kosala mwa analyse mo moke, bon bien conseil hein. Na likambo oyo Cindy Leker na Koffi Olomide basali pa Manike. Pona yo eza normal? Eza omoni eza normal ekoki kosalama to bakoki kogérer yango mpe en tant que Cindy aza grand artiste, Koffi mpe aza grand baoba grand artiste, par rapport ya crédibilité na ye ekweyisi ye to ematisi ye? Temona dossier wana, Koffi avivre na bapolémique. Koffi sa polémique avivre te. Olandi alingaki kaka asala base wana mpo avivre, mpo na mopao avivre, amonaki aza na actualité. Mais na cas mosusu eza kokitisa Cindy. Koffi akomi na prêt abengana Cindy, akomi na prêt abengana Cindy, azongisa lia na ndako. Kasi te. Alie da divorce de esalami déjà, ozongisa so ndeni parce que tomoni mpe alia babi alia azalaki nsima ye mpe aza nsima ya bamaniki makambo esalami, balia azalaki nsima nango. Boyo kolingaka babotolo libala kaka boye. Mopao mpe aza mpe quand même, aza mpe mopao, aza na eloko ya nzoto. Oui, mopao aza na mbongo na ye, abengamaka mopao so mpe solo to mpe eloko toyebaka mpe te. Aza na mbongo na ye. Malia soki amona obotole libala kaka subitement boye, akotya mpe bakoka jambe partout mpo kuna mpe panzana nde toloba boye. Mama Lia na mikili asepelaki makasi makasi parce que mbanda na ye babeti ye kao, puisque moni kofinga bafinga Cindy ebanda lelo te, mais aloba eloko te. Subitement tomoni kaka boye Cindy ya Manike mbala moko ali éclaté. Parce que nini? Mopao akomi na mposa abenga na ye puisque désordre ekoti na ndako ya mopao makasi. Moni mofleri wana, kimi eza te, ata ola na mbeto ya monene awa, kimi eza te. Mpona nini? Famille te. Na moko tali koto dossier ya mwana azoposte jibe, azobetisa banzembo, afali koto oyo boye mambo asindi. En tout cas eza nini? V asosoli na famille, bavandaki na famille, bavandaki so mpe vendredi na famille bango tout bavandi ese Koffi zongisa lia na ndako. Est ce que ekosimba? Azonga bongo, akozonga bongo na Congo, tout est possible. Voilà, merci beaucoup, merci beaucoup, ça fait plaisir à tout le monde. Mosé Belé, Hollande, émission sur la découverte, Zalaka, parce que awa, tolobaka vérité, ah, balobi, la télé des réalités, ah, bah, réalité, car toko sakate. Merci à tout le monde, Mozolanda biso. Merci à Glodinda depuis Lubumbashi, Mama ni Mama, merci à Nes Makia Didia Taba, Papa na Jonathan. Hein, merci à THT Tenge, joyeux anniversaire à toi, THT Tenge, eh, balobi, eh, mon ami, mon frère THT Tenge depuis Paris, eh, Jean-Claude Tenge, bah, joyeux anniversaire na yo. Merci kuna depuis Paris ozo fêter. Merci na bino nyonso, bo continuer ko s'abonner na chaîne na biso Metro Makengo Tapis Rouge TV, boko zala décider kaka ba invité propre ya bien mambo bien ezala awa. Voilà, petit bokeh tout ozo ko évoluer toujours. Lelo polémique mo eza makasi awa na Congo keno Fally Ipupa mwana bato joueur ya Paris oyo ya français, comme on défenseur na biso a changer nationalité, asalisaki mwa ONG na ye, association na ye, abengisa bastar ebele ya bajoueur. Tomonaki mpe Fally Ipupa na parmi bastar wana, mais tomoni bagaulois bato ebe bazoloba Fally alingi kodiembela epa Samuel Eto'o, alingi kodiembela kaka place nyonso akokende, fo akende na appareil ya photo, akende boye place Kipembe oyo asalisaki nini na ye. Mpo na yo likambo nango okoki kolobela yango ndenge nini? Ah, dossier eza boye. Moni Congo mpo etambola, moni message oyo papa atikaki, so tonéglige yango, mboka etambola esu te. Oui, tolingani te, eza haine. Fally, c'est un grand artiste. Fally soki azobima, abimaka na bacaméra, bato na biso bamona ye. Fally aza Michael Jackson d'Afrique. Olandi, aza Michael Jackson d'Afrique. Tema bapesi invitation, Fally moto moke te. Moni Congo ebonga esu te. Mais na balolenge ya bato ya boye, Fally bapesaki invitation wana ke yaka oparticipe na ONG wana. Nde Fally Fally aza kwanga na yo te, tokobima, tobimi ya boye, ata moto aposo mbota aza te. Andi Fally ntango azobima, ifa bima na équipe mobimba, équipe ya communication nde baaccompagne ke est zela. Même si Eto'o azalaki na équipe na communication, tous les joueurs bazalaki wana. Bazalaki na équipe nango ya communication. Ntango Fally obima na soirée wana, yo omonaki Fally, Fally mondele azobenga Fally, akanga nde photo. Bato balobi ka bagaulois na baspiritas babi bazodembela. Te, wana eza débat baya mike, eza débat baya mike, puisque Fally aobeta baconcert na bandako baprésident baprivé. Fally, moto lokola babampe bambape wana, Fally akolenga ye te. Papa, Fally akolenga bampe te, akolenga bajoueur wana bazalaki wana te, alenga bango. Fally, c'est un grand star. Olandi nde Kipembe aza star, nde Fally pa star. Ye momonaki Machudi akokwela Fally na nzoto, akokwela, azolela bino, amoni diable, amoni Nzambe, tu vois. Devant nde bazalaki wana, bareconnaître babiki wana Nzambe Afrique asimbi Afrique na musique, monde entier, c'est Fally. Soki Fally adiembelaki bango, baza na moto mpona bazwaki invitation normale te. Ozomona Fally lelo, depuis abeta concert Stade de Martyr, depuis abima, aobetaka batournée. Bango baFerre wana, baHéritier. Obanga totanga bakombo na bango. Bakenanga. Petit Boketu, banga makambo okanga yo. Sindi Manike akoteka, auti Makala. Arumeli, arumeli te. Modondoka so bolobi so bokoti mpo babimisaka bino. Tala, Fally moto aodirige monde yo na musique. Olandi, omona Congo, c'est Fally. Kotondisa stade wana elakisa da fox. Olandi, amutu kosimba bisimba simba te. Héritier mpe force ezalaki mpo bato bakotaki na stade, malgré tolandaki émission moko boye te, Montréal. Tomeka kotala na régie kuna soki bakobalancer biso mo extrait oyo olobaka ke non, obimaka ndeti nganga moko boye na makambo ya concert ya Héritier. Mais Héritier quand même asalaki mwa nini, il faut encourager, koféliciter bato babeta Stade de Martyr, aza mpe parmi. Héritier basacrifiaki na bato ya Wenge. Na nde nini lisusu? Ntango Fally abeti Stade de Martyr oyo, eza spirituellement na oloba, eza physiquement te. Baboketu bwaka mystique. Oui, ntango Fally abeti Stade de Martyr na ye, avant Fally abeta, Wenge abeta Stade de Martyr, etonda ye te, vide. Ntango Fally atie libaya na ye ke na obeta Stade de Martyr, omonaki bato ya Wenge basilikaki, ekosimba te, ekosimba te. Biso petit Bokeco tomobiliza bato, topoyela bambula, tobattra campagne ya Fally, surtout na Mateta apo na quartier de Bonhomme. Tobattre campagne ya Fally, stade wana etonda. So ntango stade etondi plein à craquer, babi ah, tozela Ferre. Ferre mpena pene kouta uta prison, Ferre alobi e na presse te, na obeta mikolo ezali. Nde baye kovanda bi ah, bio ekokota biso te, moto na ntembe azali, toki ozwa moto na ntembe. Bake oluka moto na ntembe, Héritier aye. Héritier, tozoteni owera na JB, beta concert wana esimba, to efface image ya Fally. Nde mpe nyama yango mpe kizengi mpona atuna babiro na ye, basola babiro bakizengi, batie date ke tokobeta le 25 décembre. Baye na terrain, Héritier akobeta stade de papa, eza showbiz te, eza eza fikini te, papa. Wana ezali grand ya bagrand ya bagrand libulu ya Congo. Soki obeti yango, otondisi, baconfirme. Héritier aye ke azwi gâteau, oyi gâteau wana, azwi gâteau ya mundu. Bato ebele batie badate après concert ya Fally Ipupa, Stade des Martyrs. Mais Fally alobaka yango ti nde na oloba awa, bokosokola, bokosokola, boya bobeta stade. Omoni stade wana, opesa conseil na bajeune oyo bazwa babeta stade, bozala presse te. Stade alikambo ya histoire, kobeta te kaka mpo balekisa lokola mungu na bilei te. Beta mpo etikala. Moni bajui babeta, bawera babeta, etikala, tolobela yango ti lelo. Nde mpe Fally mpe abeta, etikali. Héritier mpe abetaki. Te, Héritier totanga te. Otanga te. Arrosé te. Parmi bato beti Stade de Martyr. Concert ate, toyaka nini? Toyaka na plein, toyaka na plein, toyaka na teke obe. Plein, yo betaka plein, esili. Héritier arrosé te, akoki soni, akoki soni. Moto na tembe go gang wana mpena, fo bandela concert wana, opréparé kotia so eliki te na wera na JB daa basila. Concentré toi toi-même, ouais. Voilà, merci beaucoup petit Boketshu, petit Boketshu, merci par rapport à la réponse na yo. Bazebe bazolanda biso ebele. Donc merci na bino nyonso bozebe olanda biso na kata chaîne na biso Metro Makengo Tapis Rouge TV, la télé de réalité boyebi awa makambo bien zalaka. Nena yesu ba Warriors boya bokota, bo s'abonner, bo télécharger, bo aimer, parce que moko na bino aza awa, donc bo pesa ye makambo nde ezala toujours petit Boketshu yeyo. Voilà, tozonga mwa moke na likambo yango ya Manike, Manike de John na Kisinjora na Cindy Leker. Alors ne ebandeli ah, ntango nde koloba, nde olobaki no Manike na Kisinjora, baza bon, tata mwasi ya bana ya Manike eza Kisinjora. Mais na acte wana quand même, Kisinjora aza na raison. Ntango amoni ke no azobebisa réputation na place ye asalaka, aza na raison ya koloba bongo. Te, omoni bakisi nzoka wana aza sere na ngai, vraiment abeti faux. Omoni moto abengi ndeko, ata asali mabe, faut protéger kaka. Yango balobaki mwana mokonzi akota boloko te. Na bitu wana, ntango yoki bavoice ya Manike epai na oyo batindeli yo, ongaki osupprime yango, obengi ye pembeni: "Ah Manike, tika biloko na nga." Sinon abi trop c'est trop, alembi, alembi benjire, mambo ebele, akosalaki mpe makambo yango wana, asali bongo. Nzoka alemba mino ete oyo obengi ndeko ese olemba ye, ata asali oyo mabe, ata teki eloko no moko, olemba ye te. Kisi nzoka aza Judas Iscario. Eloko asali na vie ya Manike, biso bawarrior toyini ye mpe tolingaka esu te, puisque ye kuta héritier kuta amema ye poto. Hein, héritier amema ye poto. Omonaka kisi nzoka alia mabele ya Belgique, akata bilamba, me awanga na héritier. Soki epa Kofi na epa Kofi, espoir akenda omemi mpe mikili te. Ata vera mokenda so mikili na musicien, vera mwana mbango kuna yake oke poto ka ye moko. Kisi nzoka sere na ngai, tya mutu na l'aise. Maniki ya ndeko no na art osali, biso tu na famille toyini yo yandi, puisque kobimisa bavoice tube na mbela mokongo, tube mbela Maniki mbela mokongo, puisque oki obimisa bavoice na ye pa Kofi. Kofi alinga, Kofi alinga te. So Kofi komema poto, mamema poto kala, puisque obundi na quartier de la orumeli, mais Kofi amema poto te. Ça veut dire que rien ne change. Mais oyo osali, nakopesa conseil na Kisu Nzoka: oza mama moboti, yebaki œil pour œil, fala fala yembi, œil pour œil, dent pour dent. Yebaki mpo okweyaka na mbeba Maniki, ata yanga mpe petit Bokecu obenga ngai o petit Bokecu, tala dossier boye, nakobimisa voice na obenga lisusu te. Kisi Nzoka, parce que obenga ser, nabimisa voice na yo po tosolaka déjà, po eza kolelaka lelaka mingi trop. Petit Bokecu, ata edi badia, tata kokodila so boye boye, mais ser garde bande, biso tolanda nde lokolo na bino. Donc soki bino botengami, biso totengama. Toya tosala baanalyse moko oyo eza important ke eza babêtise. Toza culture congolais etombwama nde baivoirien batombola ya bango. Toya te ke mpona bakanga moninga, baposa bitabe moninga koya te, tolingi yango te. Kisi Njora osambela, koloba mpe ke tomona Manike aye na mbela cuba yo okendaki église. Akendaki église, babilo mo boye, babi aza contre bababia, babiloko wana, prince Babia, Kisi aza contre bango, tout cela. Vous voyez pas que nous ezo créer mabe, petit bouquet Oyebi na bango? Babia, ntango petit prince Babia, ntango bakei na prince Babia na Vodacom wana, mwana ngaki abima, bato etufa mwana wana, c'est Kisi Njora. Te te, songa na osala lecture, Kofi angani te. Kofi aza parent, ayebi ke Babia akufi, atiki mwana, faut totombola mwana wana eya lokuma quartier latin. Bato baboma prince Babia eza Kisi Njora. Na ndenge nini? Kisi Nzoka ntango aye, aolia de côté, aolia pa mopao, aolia pa Manike. Kisi Nzoka aye sikoyo, akoti Manike, babula mabe, akomofinga na bajibe, akomofinga na bawera. Ataki bato banga batombola prince Babia, ayaki bajibe, bawera, bakofi. Mais ntango akomi da kofinga yango na mbokoko, soki okembisi nanu te, oki ofinga Wera, ozindi. Bafere nde bazinda, afinga Wera, azindi. Ezaka baanalyse, okende te baanalyse ti. Fere bizorbi mpe eza ezobeta, babi bizorbi nzembo moko ezobeta tous les 31 nzembo ya formule 7. Fere, eloko ebomaki ye nini? Mauvais décollage na dynastique Bikington. Moyi kotanga nkombo awera na mboko na ndenge ya mabe, so otelemi bien te, ozinda lokola Fere. Moi ntango dabila alobaki ke baboyi na tia nkombo awera na dynastique, ebike Wera na combien de fanatique na mboka oyo mpe libanda. Ntango message wana eyokami, yokasi wenge nyonso, bato ya JB balinga su Fere te. Po moni tobeta musique nde fala beta musique nana eyaka mpasa pa bawarrior batelecharge yango te, eyaka bato ya wenge bango tout landi. Omoni Fere, po aza bien, abengana babololana nyonso bana nsima na ye, babiro wana tout baosalela omo te. Comment possible bino botika moto oka Fere amona koleka na média? Aloba biso lomona baguerre bawera na baJB, kende zonga, me oka teke Wera leka na média, alobela JB. Yomoni ke bato baya, yomoni ezala bagaulois bandimaka Fali, ezala bato nani bandima, parce Fali alobaka nete na média. Fali so aleki na média, apesaka programme orchestre bandi. So Fere alekaka na média, taka Fere amisa Wera ve jaloux. Wera, Fere amisa moni lipamboli eyaka epa papa bandi. Dynastique alingaki ebeta makasi soki babeba na ye te, mais ntango batangi na komba Wera mabe, bake kao kao o na micho formule 7 nde makambo. Na remercier tous les warriors. Nde bazo télécharger formule 7, surtout bana TikTok mpenza balobi tolala te, butu bombaka yango na yango. Donc napesi bino tout merci nde bosala mosala kitoko. Bawarrior a eza nini? Tobatela nde territoire. Omoni, puisque eyaka te, toza na Rwanda. Rwanda koto alendisi frontière na ye, RDC mpe alendisi frontière na ye. Biso bawarrior tobatela nde frontière na biso, monguna akota te. Oyo akokota na butu na moi, tokofrappe, puisque tomoni ke bafantike omoleka trop na monde yango. Donc oyo akobeta stade, etaleli ebebela ye, ebonga koyepa na biso te. Boyebaki Aigle da alekaki. So yango obeta stade na kopesa conseil na bajeune oyo bazoya, zala motema okita. Fala babeta concert depuis 2006 ti te jour obeta concert ya stade, puisque azwaki temps ya kopréparer. Mais soki ozwaki na loyenge ya kotindikaka bino na nsima, héritier sort, héritier moto na ntembe akoka somwa liwa na podium, ayembi nzembo ya Nzambe. Voilà, merci, merci vraiment de comment j'étais dans son émission. Merci à tout le monde. Merci Boza Ebele Bozolanda biso. Merci à Flat Hotel Campa Joseph Babi, Flat Hotel Mora kitoko na Matete wana, quartier Malembe. Donc sur wana osala vraiment plaisir na avenue de l'école numéro 168/7. Donc hôtel a bien son au paiement moke oye wana, mwa malili, eloko ya malili mpe ezalaka wana, esala vraiment kitoko. Hôtel Campa chez Boss, patron de patron Joseph. Donc boya wana na avenue de l'école et ça vraiment plaisir. Sans oublier aussi gérant Placide Katumba. Donc gérant Placide Katumba, babiso to aussi ces émission 1 ya rolia romele ozala ya dégâts. Donc sans oublier aussi administrateur nango Jonathan Chibangu. Donc voilà, sécurité Claude Moni, JC JC Pascal. Donc soki boye wana hôtel Kampa na Debonhomme Matete wana, ça vraiment plaisir. Voilà, tokomo chite na biso na émission na biso. Conseil nini to okoloba nini na ba Warriors nyonso bazolanda yo, et puis na Fally Ipupa azolanda yo, na oyo nyonso bamakambo nyonso baloba ya mabe mpo na Fally Ipupa, oyo nyonso bakritikaka Fally Ipupa, badénigraka, balobaka n'importe quoi mpona Fally Ipupa, en tant que petit Boketshu et puis Warriors, okoki koloba nini na bato nyonso bazolanda yo? Mpo tokota, tomoni olati mpe polo ya Fiston Koloke oyo azali mpe bureau moko na kati ya bawarriors ya Fally Ipupa. Voilà. Oui, conseil napesa na bawarrior, toconcentre formule 7, totélécharge yango mpo epesa artiste makasi. Omoi kaka soki botélécharge formule 7 nde bamarché koya, baconcert ya libanda nde boomona. Mais soki bokoti na distraction, bakoswana ya banini, tolonga te. Totravaille, mosala eleka maloba na ebele. Totravaille. Napesi mpe bawarrior nyonso mbote kote wana monde entier. Bosoutenir toujours petit Boketshu. Petit Boketshu oyo azoluka toujours soutien, bosoutenir ye na baprière, na financement, tout consort nde ezalaka kaka. Na opesa numéro na nga téléphone Orange Money, soit mposa obenga ngai, obengi ngai, naza dispo 24 sur 24 heures. Numéro na ngai ezali 085 Plus 243 pour code na biso ya mboka, plus 243 85 94 31 504. Bandela, plus 243 85 94 31 504, eya numéro Orange Money wana mpo tosoutenir petit Boketshu. Otyele mo eloko puisque omoni toleka na TV boye, eza makasi te, puisque cameraman auti ndako na ye, atiki libota na ye, fo mo eloko moko boye esoulage ye. Andi yango esengi na bawarrior, bosoutenir petit Boketshu ve na bino mpe ye Fiston Koloke Zapatero. Montréal, héritier Nzambe, soki kozwa ye bien. Voilà, futur honorable na biso na zone ya na commune, na zone ya Kinshasa, député provincial. Mais bos'enrôler, bawarrior nyonso ya commune ya Kinshasa, puisque topesa makasi na 2023 ve Fiston Koloke Zapatero abima député provincial na kati ya zone ya Kinshasa. Bientôt tokokita wana, descente ekozala. Petit Boketshu ye moko en forme mpona kosensibiliser bawarrior nyonso ya zone ya Kinshasa. Est ce que Fiston Koloke ye moko aza sûr na makambo oyo? Est ce que aza sûr na base na eza soudé mpona bavote na 2023 oyo? Est ce que moto to azalaka na Fally ashwaka te? Ashwaka te. Donc Fally alobaka kala so nandi bavideo ezali ke Fiston Koloke futur honorable yango oyo akobeta zone ya Kinshasa na tout plein, commune ya Kinshasa na tout plein, abima député provincial. Bosoutenir ve na bino bawarrior nyonso. Omoni nde boyaki na stade, bolakisaki force wana, bolakisa mpe force mpe ave na bino Fiston Koloke, ekosala mpe bien makasi. Petit Boketshu oyo napesi ba Voilà, okopesa badédicace na yo mpo tokomi vraiment na suka. Tomoni mpe na tomoni assistant no mpe aza, tomoni accompagnateur na yo aza wana. Voilà, badédicace kaka ndenge ezalaka. Naolela kaka na Grande Équateur, Grande Équateur, petit Boketshu yeyo. Sobeta mwa kimongo, betiti. Ah, kimongo na botemi na Kisasa, babokulaka losako ekinio. Babokulaka boneka yo, boneka bino yeyo, babokulaka bosunga province na biso Équateur ke liboso. Terre esala mpe bien ba Jean-Pierre Bemba, président Jean-Pierre Bemba boza wana, ba José Makila, José Makila. Ba toza presque mpena ebele ba Willy Bakonga. Willy Bakonga. Baza wana, bada Bombole baza wana. Grande Équateur, bosoutenir petit Boketshu. Nayaka na Équateur te, naza na 26 province nyonso, toboyi tribalisme. Donc bato nyonso basoutenir ya musique congolais ya 26 province, bosoutenir petit Boketshu na pesa da numéro ekosala bien mpona azala makasi, kosala plaisir makasi. Voilà, merci beaucoup à tout le monde. Bozaki belé alors na chaîne na biso Metro Makengo Tapis Rouge TV. Na sinele bino petit Boketshu tout nos années presque chaque semaine. Bando mona ye na émission na biso La Découverte, parce que nous allons wana pona ko lobelaka ba makambo na ye, makambo ya Fally Ipupa. Donc azawana numéro APC et puis so boza na besoin, on a besoin petit Boketshu, bobenga ba numéro eza na bande de l'écran wana, bobenga boza contact direct na ye et puis ye mo APC numéro, ça la plaisir. Quant à moi, je dis un grand merci à la baronne, hein, Micheline Mbouyamba, merci à Nanoumata, merci à mon boss, l'icône, les Baoba, papa Metro, Makengo Simon Kabak, ainsi que sa femme, maman Christelle Mouma Makengo depuis Suisse Nazirique. Merci aussi à Ness Makia Didia Taba, papa Jonathan, sans oublier mon sponsor officiel, Salon Fleury. Merci à Lisette pour la soko moté ma gueule, qui sont à Poto, sans oublier Yakati Amandine, Mola Soko, les pétrolières, Niki, hein, Nicole les pétrolières. Merci à Nicole, merci à Pierrette Moke, merci à Julie Maza, merci na bino nyonso. Continuer à s'abonner à la chaîne na biso Metro Makengo Tapis Rouge. Bozala décider na mona sima caméra kuna Héritier Jamba na montage, Héritier Jamba. Continuez à s'abonner dans notre chaîne, vous ne serez jamais déçus. Quant à moi, merci. Amfumu lengi betutu yangaleri kerika ku community selembao batugeni mfumu inu keri kushe. Ah, papa uki salisa bana bayalwamu mudilakena ambo YouTube Metro Makengo Télévision na Suisse ozorudu kwa nkunga mimboti ima théâtre mwana mamboti landa YouTube Télévision. Salon Flori. Mama moimwene mamwene kuna yuyuvula. Roger mwana Ayaya. Balabala. Kimakanda boyigoyela ungeri kimakanda boyigoyela. Ya fils lengi lengi. Ah, ferose ayagine ferose ferose makangwe ferose makangwe, ah, Metro Makengwe. Shadombala.